Mokolo ya dimanche le 11 mars 2018, caméra ya mbonda ebeti ekendeki kotala bandeko ya vuvamu oyo babengi centre de veille spirituel oyo ekamamaka na ye moko numéro 1 ya vuvamu Lukala Netimba. Ezalaki mokolo ya esengo oyo esangisaki bandeko nyonso ya vuvamu bautaki bamboka ndenge na ndenge lokola Luozi, Tumba Mission pe bisika mosusu. Baebaki na kosepela na tina likambo etali mbotamato anniversaire ya Fumu Kimbangu na papa Kusunzala Panda na Ngola. Ezalaki na esengo makasi komona ndenge bana ya vuvamu bazalaki ya koyangalala po ete bazali badesanda ya Yaki Mpavita na Fumu Kimbangu ye atindamaka po na poso moindo. Bakora nyonso ya vuvamu baki na esengo makasi pona mbotama yango ndenge kaka balobaka moindo vutuka vampambu wa vidila yango nde ezalaki slogan ya baindo. Ezalaki pe na présence ya mama inspectrice ya commune de Lukala na ba invité ya ndenge na ndenge. Kasi ye moko Netimba azangisaki maloba te, abetisaki ya ye mbonda beta na yo ya soba na vendre samana kina tina ya besepela mbotama ela matondo mingi loposo na loposo bazana bango bikisi bisope le 9 mars 1889 nde mokolo tata mokeli akaniselaki biso atindeli biso ya biso mobikisi Fumu Kimbangu ndenge batindaki na baloposo nyonso. Mokolo yango esengelaki lelo baindo nyonso esika bazali tosangana kasi kozanga koyeba ezali kosala nzoka lelo tosangisa mwana Fumu Nkusu oyo aye ko continue œuvre ya Fumu Kimbangu œuvre 1921 yango biso bana vuvamu na bandeko oyo mingi bayaki na bakonzi ya mboka tosangani na bango. En tout cas tokoyebisa na bandeko ete balanda sango oyo soki topesi mitema na Fumu Kimbangu wana tokomona bomoi na biso kobongwana. Soki kaka tokangami na oyo tolandaka kimia ekozala te biso na vuvamu tokangami na biso na Fumu Kimbangu Fumu Kusu mokobi misala ya 1921 batondo mingi lokola bolobi bango nyonso toza na bango nzela moko elakisi ete moto na sika ya masanga na biso bango pe bakumisaki mbotama yango ya Fumu Kimbangu na Fumu Kusu. Donc bango pe kuna basambelaki kaka basanganaki lokola biso tosangani matondo mingi. Ezalaka bandeko ya vuvamu bango balobi Fumu Kimbangu kaka yende azali prophète oyo tata mokeli atindelaki biso baindo boluka bozonga esika bobungela mbonda vutuka vampambu wa vidila.